ingeta bana ya Congo epa ikani bozwami ezalinga inde kona bine lisusu Jean-Paul Gaultier compagnie raison na yeli vraiment na yepina na pokwa ya lelo awa na Australie donc tozali na loba en 19h na yepina to solo la poete république ezali kokende na danger toujours tozali komona partout na territoire tout bazali koboma batu et puis peuple congolais azali na milelo tozongi na décembre que peuple congolais a voté ki mutu oyo alingaki akamba bango tope aluka moyen ke akamba bango acha kimia po ete bana nyonso ya Congo bazala l'aise ba oyo bazangi bilei bazwa bilei ba oyo bazangi éducation bazwa éducation pe ba oyo bazali na maladie ba baninga ovakisi mais tomoni ke Chilombo aye na système na ye mbilinga mila ke iko coopérer na politique kanambe ba chaye président de la république yango tomoni akomi kotambola mbeya azali na kimia lisusu te parce que muyibi azalaka na kimia te soko yibi eloko ya bato kozala vraiment na kimia te et puis tomoni FCC azozongela Chilombo ko expliquer que oyebi ndengo komi wana yango Chilombo aoko akoloba te akomi lokola mwana muke chaque fois à voyager il faut azongela bango akene ko pesa e politique kanambe rapport na kingakati peuple congolais tolobi bien que bitumba o tozala ko bunda ezalaki ke poete to telemisa peuple na soulèvement populaire parce que problème tozali nango ezali problème politique te le pays est occupé la République démocratique du Congo est occupée c'est pour cela tozobelela na mwana nyonso ya Congo atelema po ete soulèvement populaire ezali nzela la seule moyen ya ko libérer la République démocratique du Congo et puis tozobeta sete ke Chilombo ndenga zali wana azali kotambola azali na kimia te moyen biso to supporter Chilombo ezali te to ko supporter na ndenge nini Chilombo ayibaki élection azongela peuple congolais a expliqué que na salaki erreur na yibaki élection muta ganyaki azalaki mutu kingani et puis problème oyo azana ngo peuple akoyede ndenge nini peuple akoyede te tant que azana un groupe de talibans bazoya baza kofinga batu taliban bakoki kobangisa biso te parce que tokoki kobanga te batu mukie o bazoya ke bazokanisa te na ba problème na esprit tribal bazoya kosala lokola baomona oyo tokobanga bango donc ekosimba te Chilombo azonga expliquer peuple congolais deal nini ya salaki na politique kanambe et puis pourquoi zoke na kopesa rapport na kingakati lelo peuple congolais azali kokufa peuple congolais asangelo ka kolia éducation ezalité kimi ezalité mais Chilombo ye azali koloba 100 jours ya nini soki mutabamizela et puis avant Chilombo aya banzela wana ezali déjà ko salama déjà bandakala na muto azalaki ministre soki pe badi banga ezali de makam de zo salama wana donc c'est pas soki pe Chibala est-ce que ezali yango na Chilombo asali na programme na ye yango loko na ezali ko sala biso pasi parti politique comme IDPS bazali atana projet de société moko esate donc batutu oyo ke Etienne Tshisekedi a format ba Chilombo étant que elle famille balingi donc ba longoli ba bengali batu nyonso po ete batikala na IDPS mais IDPS ngo batikali na yango bazali atana ba cadre te oyo ke bakoki ko présenter ke ba ninga ko travailler comme la République o ezali soni c'est pour cela batu tout baza bata FCC parce que Chilombo azana mutute projet en société azana yango te Chilombo ko expliquer ba congolais ni eloko ezate ba congolais bino mutu bozali koloba ke tozoluka mwana mboka zonga na place problème eza yango wana te tozali occupé il faut que tobenga na ba occupant problème eza wana parce que un pays occupé ba benga na kango na soulèvement populaire tope na minduki tokoki kobenga na minduki te le seul moyen eza soulèvement populaire parce que peuple azali efficace soka telemi ensemble que monduki nyonso oyo na mokili oyo parce que peuple akoki kobenga na ba occupant facilement yango tozo senga ke na peuple congolais azala éveillé mukola soulèvement populaire mutu nyonso atelema po ete tobenga na bango nya République démocratique du Congo peuple congolais oyo ezalaki flash na yebisa bino ke tovandaki nga Jean-Paul Gaultier compagnie tozoki ta ya réflexion po ete totala ndenge République ezali kotambola tope tango tokozonga to expliquer peuple congolais eloko nini pays ezali kaka occupé ba élection tosali yango wana esimbi te tozonga na raison po ete to vraiment tobenga na bangunya po to libérer mboka na biso ke mwana nyonso ya Congo azomwa ya komela azwa kisi soka azobela atanga pona développement mboka tope
oyo azali kotravaye azwa lifuta problème tozali kobundela yango wana mboka ezala libéré kita ya Congo eprofite na mwana nyonso ya Congo na territoire nyonso ya Congo pe bana ya Congo etake bakongolais bazala na sécurité partout bakokende to pe epai kani bazali na mboka na bango moko donc problème tozali kobundela yango wana tozobundela ezali teke mpona pouvoir parce que tozali na problème te na problème politique te problème tozali nango na Congo ezali problème que la République démocratique du Congo est occupée babengalaka baokipa na soulèvement populaire mwana nyonso ya Congo atelema po ete ase libéré peuple ase libéraka ye moko mwana nyonso ya Congo comprendre que financièrement nous sommes occupés militairement nous sommes occupés problème tozana nango eza yango wana mingi ya koloba ezali te bana ya Congo nalobi ke ingeta nzambe asunga bino epai kani bozali donc toyebana ke na kozongela bino lisusu na expliquer ba problème ezali caché po ete toyeba ndenge nini ya kosala na futur po ete soulèvement populaire biso surtout à la près donc bana ya Congo nzambe asunga botikala ingeta ezalaki ngali lisusu ndeko na bino Jean-Paul Gaultier compagnie natiki bino ingeta nzambe asunga bye bye.